Voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple. Maman na ngai ye, oh yango yo eye. La voix du peuple. Ah, avec Vincent Chiluizi, ezalaka na ba émission de la presse. Tika yo. Salut, bienvenue chers amis téléspectateurs dans votre émission Les News des Stars. Oyo toyambelaka bino ba star na bino et puis toyelaka bino ba news na bango. Nous signalons qu'en ce net moment, l'artiste musicien Koffi Olomide continue na tournée na ye américaine et puis là il nous annonce déjà Australie pe na mois de décembre ozala na bande retour boza en Australie, préparez-vous. C'est dans les rares des cas tout mon artiste musicien congolais rumbiste oyo akenda se produire kuna. En tout cas, je pense que bande Australie boza déjà ko sepela. Pourquoi? Parce que Koffi Olomide akoyela bino banzembo ya kitoko. Et pour la bande baza en États-Unis, je pense que ba date zo continuer kopesa tournée américaine à Koffi Olomide zo leka tellement bien. Et aujourd'hui, je préférais na compte sur la voix du peuple to yambela bino Blana, Blana mwana manana. Pourquoi? Parce que on a suivi nous tous une émission qui a essayé un peu de tenir l'image de l'artiste musicien Koffi Olomide. Il y a ex-danseuse na Cuisse de Poulet. Il y a beaucoup de choses trop solanaye Blana mwana manana. Obike koti. Na be mesana ngo c'est ga difficulté ya bato bari na stade Kamanyola na Zaïre pour ba benga stade des Martyrs zo ba matin, mais aujourd'hui mutu to comprendre que stade des Martyrs donc biso tout monde. Obike na bosana même comment Kamanyola. C'est sincèrement. Mais biso to ba Kamanyola. Na ça. Mbote na ba de retour ba rotala en ce moment. Ouais, na pesi mbote na ba fanatique tout ya quartier latin, ba balinga quartier latin na ba balinga ngote église chaque jour bandimba baksamaka. Donc na pesi bino ba mbote déjà na mona Igor Sala de Panama, Igor Sala de Panama, Igor Sala de Panama do place oza pena ozolanda na pesi yo pena ba mbote na yo boza ebele wana na zomona ba Charlie adjanga ba Jonas benga boza branché Trésor Lusambatel be risque tout continuer à rolata ngo na mona da boza ebele wana boza branché oyeba que sagesse conteneur sous ya sagesse ye to fongola sous carton moko lelo tuneza yo ba réponse eza yanga question zanga réponse papa na nzambe nani couleur ya mopepe nini oseye suka wapi pe fin du monde ya jour nini prend tout femme suka na nzembo na ese bango ke bona proma texte na ese ba monsieur congolais mosiko avandaki na ye okomi lokwa mutu wana bimisaka te, okomi lokwa bato babimisaka te, bimisa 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 oka aseri tout abetaki appelé te wana ba bime ko fait eza jemo boye appelé te jemo ka to sala bato nzoka boyebi te conteneur ya maloba. Donc prêtre azongisi texte ya rumba ndenge ezalaka na baspirine nabotamaki mokolo nakutanaki chaque paragraphe, chaque phrase, donc chaque lignée maloba ya sika. De sorte andi pena femme omona pena ebandeli ti suka maloba oyo yoka te na rumba ya kisika ya teke linzanza libonga na langi papa Lutumba pema na ye yaya linzanza libonga na langi ozoka pe soni te bozoki ezona ba droit d'auteur na SACEM nzoka linzanza libonga na langi kono ngo aza na tombo ozo comprendre prêtre pena ye na maloba abi place mo loko sepeli singa lobi côté moi loba abi mon amour est plus fort que mes erreurs. Pardon? Mon amour chez toi est plus fort que mes erreurs. Donc quelque soit na sumu kaka na sala ba mabe, mamour na oza na pa na yo. Eza fort koleka ba erreur na ngato. Ah! Ndeko nanga to cha 5 dinzembo ebimi na 2 semaines na. Mutako réfléchir bongo nani. Azata tuka ba tutu bolinga quadra na ba bolinga gete. Boke déguster soupe moko so do soupe moko ya sike bimi kuna na YouTube bo s'abonner to beta ba millions ngo cho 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 ba bi compétition za so ya ba millions to beta beta ngo cho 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 na ba plateforme ba téléchargement to télécharger femme po to zongisi collection ya rumba ndenge za la kala eza te que ae kajibo lingo na linga kio oui c'est bien mais c'est préhistoire ozo comprendre to zongisi bina texte ya rumba ndenge la pena que commander réfléchir né femme bo s'envorer femme eza quartier la tete ma pilon esimba quartier la tete ya no basi basi basala quartier la tete za ndenge za la wana po quadra ye moko mwana mama ami blana mwana manana donc ezokende pilon do ba mama. Et là vous rassurez aux gens que le 25 novembre o eza sortie officielle album Légende que tokuta ba plus que femme te na côté lobi texte côté mélodie na lobi eloko esala nga pasi eloko pena na osenga na bato hein en tout cas. Bato bozongela kala te. Kopo ezalaka kala ya banzembo ya Quadra, bakoma yango, baketeka na balycée. Kopo wana ekufa. Bamusicien tu natikeli ya totikeli temps, namoni kopo ya balycée ese ezalaka susu te. Okomi mpena texte ya Kofi, mama otélécharge, bato batéléchargement, boke na balyrics, botélécharge batexte. En tout cas, babolingo toyaki na baproblème, ezobonga mpo banzembo oyo eza na kati ya album wana ya kosala biso tu te. Ngai na ya journée mosusu ayokisanga kaka aolekalekaleka na biso prêtre. So Kongo eboya osalelo monument, ngai na osalelo na lopango na nga. So Kongo ekoboya kosalelo monument un jour, ngai na osala yango na lopango na nga, mpo makambo nga na oyoka na légende oyo, bato base préparé, bayebake blague te. Taka na style ya rumba, ebandeli wana eza ya lelo te, abeti kala. Même style Tchatcho abeti wana, c'est pour toi, c'est pour toi, motema eza na kati ya nzoto na ngai, yo mei chéri, yo régner pour l'éternité, po chéri ozana na mandat te, eza république te, royaume. Sikonyo nalobi eza république te, royaume. Tika konyokola motema moto alingako boye. Donc bato bazwa temps, bayebake légende, bose préparer. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Histoire ya pirate ya oyo tomoni, album euma le 25, mais esamwe na réseaux sociaux. Ezaka idéologie ya Damaso ebeli mama msi bana. Tozela mwa moke, toprier, bongo nsima tolia. Bano bayaki enfame makasi, akosaki se soulager, akenda ndenge nsima cuisine, adodi Damas. Bato bakomaki impatient tellement. Nga nango asali eloko wana. Ah, un homme invisible. Mais nga sikoyo, pour le moment, coup de cœur na nga, nayoki yango en avance, hein. C'est-à-dire nde toyoki kaka ndenge ezotambola tambola boye. Coup de cœur na nga, en tout cas, et je suis convaincu que Gali Garveil promet de grandes choses. Nzembo aye na Gali Garveil. Te, boss explika, boss ayebisanga, aloba na génération ya Gali, place aza, napesi ye bafleur. Na génération ya Gali, parmi bato oyo baza na mélancolisme, l'art la ya mélancolisme, ayebisanga bijene wana azalaka. Abi Quadra na oyebi te. Wana eza na coup de cœur na ngai. Quadra na oyebi te kala. Quadra yoka nzembo ne kaka nananane nazali nananane nazali na radio, mpo nga ava quartier la te, nayaka da pa prêtre, ayokango na radio, nazozela azo mwana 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 mambo aloba yango oyo moko olobi lelo ke Kali azopromettre na nini. Mais keba mpe boyika machine ya muta mbangu ya animateur. Alobi na yo eza restaurant kota mpona Damas. Eloko soki ngai esenga plaisir nde namoni apesi, parce que bato bakanisa ondire Kofi ake mwa musique ya libanda libanda, ke ozalaka babiloko kaka nde bato bakoma kosala mikolo. Mais les gens retrouvé ke na kati ya légende ya la rumba pure lokola femme. Ah! En tout cas, coup de chapeau na bamasa to bayembi na femme wana. Na plaisir koleka bino. Mais bato bazelaki yo. Te, plaisir onga aza nango nanu. Bato pena le baota même lokuta babenga pena na tele clip amba liboso. Naoza sikoyo namona permettre. Namona Blanchard nani, ah Blana. Te, nga permettre nga naloba nga na plaisir koleka na bato bayembi. Oui, pourquoi? Pourquoi? Parce que j'ai retrouvé des quartiers latin. Yola jolie mwana mavero, oyebaka oyokana na baboti bayo mpela, ozo comprendre. Donc nasepeli ya kosakana te. Est ce que honorable akoya ya ozongisanga siko ndevi ayembaka na bads comprendre? Nayebisi yo mabe eza nga plaisir na nga na bon. Soki akoyemba, omoni na équipe, faut kozala na esprit d'équipe. Journée nyonso te Messi atiaka bi, journée mpe Messi atie bi te, mais équipe ezwi championnat du monde, coupe du monde, Messi aosepela te. C'est biso moto gagné. Mais est-ce que oza na quelques solo vocaux na album? En tout cas, bazela ku nde nzembo. Na légende. Bato bazela nzembo. Na album wa légende ezobima. Bato bazela nzembo. Naboyi otanga mpo natanga jour mosusu titre epesa faux. Naboyi otanga titre ya nzembo, naboyi otanga mamutu. Bazela, bakoyoka mpe maloba na kati ya nzembo wana. Donc bato bazala na bango posé. Biso tokutaki te, eza normal, tokutaki album DG sila, tokutaki album esila. Donc bafungoli yo nde kutu kofungola susu. Te, kofungola kutu c'est trop dit. Tokuta, namoni légende oyo ebima le 25, biso tokutango tout esila. Na amour ya vie ya papa, atali na agressivité na énergie bano baye nango, ye ma benga yango équipe choc nouvelle vague. Atali abi te depuis 2006. Album ya Quartier Latin ebimaka susu te. Hein? Te. Namoni énergie oyo bano baopesa nga na amour oyo baoyela nga, faut tobimisa album ya Quartier Latin. Donc sikoyo bato bazela mpo bazozwa eloko abeta na ultimatum na loi, ebetama ane moko, ultimatum na loi. Kaka 6 mois. Ah, eloko ya sikoyo nga asala yango wana, atie biso toye, ozo comprendre? Eh, le guide azalaka liboso ti ofungolaka mai mpo biso toya. Yoyebi ke ça fait combien d'années nzembo ya Quartier ata liboso, titre ya liboso ebima, bamusicien basali 5 vocal, 5 vocaux ebimi wana, bamasa bayembi danger. Mais yoka mbonda mpe ondenge bamusicien mpe basala bavocal, hein? Ça fait combien d'années? Yoka mbonda nozoloba, bana yoka mbonda bakoma kotala bathéâtre, bana yoka mbonda baloba bakoma oke mpe parcours na koti ndi emiliki, ozo comprendre? Merci encore une fois na boss ndenge opense na bamasa na nga bayembi. Et puis bamonani na clip. Ah, ekami fort. Baofilme mosusu balali bina na bakiti. En tout cas esalinga plaisir, félicitation na bino bamasa, tolenda totie esprit guerre yango ebandi. Tournée américaine à Koffi Olomide, on lui félicite là où il est parce que on se disait, mais Koffi akei moko, et mais là on voit que de succès en succès. Nayebisi yo, Quadra ye moko nde aza Quartier Latin, malgré aza effectif ya Quartier Latin, ye nde Quartier Latin na sens que déjà ntango tozwaki mpe bato ya poto wana te, bato kaka poto te. Koffi Olomide a lancé message ke nansa tournée américaine, griot po abetaka guitare danger, naobeta guitare, naoyemba banzembo na nga tu na salle. Ocroire ke nge sa mpiaka, bato banga bayaka ebele mpo bato tu baoya na baye mpo na Lola te, baye mpo na Gelor te, baye mpo na ve na ngai Onoka Panga te, baye mpo na nani te, baye kotala Quadra. Donc so mpe abika ye abeta nde kaka guitare, ayemba, aoyemba ti suki oyoka kaka kitoko wana kaka, oza comprendre? Mais elenga Quartier te, mwa kere wana esalaka bien. Donc nga na ndozela d'échec te, na ndozela réussite. L'œuvre humaine n'a jamais été parfaite, mais à 95%, 85%, 10, donc concert ezo réussir, baplein baya, baolata kitoko, taka azo États-Unis place basalaka bilamba, donc ezosimba na bike ti na baAustralie, ti na batu wana ekosimba. Donc ye aza légende, ayebi misiki na ye, ye moko nanu. Mais sikoyo bana eloko mpe ezotungisi mwa bato ebele, on s'est dit, on dirait babino bapoto fo obosana, parce que les gens s'attendaient que bino nde bonga bopo babi que Europe, oui, Europe ekoma na mwa makambo ebele ebele ya bavisa, tout ça, mais les gens s'attendaient que bino nde bonga bokenda Koffi Olomide na États-Unis. Mais là tomoni na États-Unis bato mosusu babimi, bayo accompagner Koffi Olomide. C'est comme si tomesanaki Afrique bino, Europe Quartier Latin Fashion, et puis États-Unis bandeko baza kuna to eza Non, ndenge. Omoni na mokili. Surtout yo mpe na bato ebele baseki yo, balobi ke blana tozelaki yo na États-Unis, mais tomoni yo te. Omoni elo omona oyebisa wa mais eza Toulouse. Plaisir oyo nga azalaka nango ya suka ya mokili ya basuka tu na histoire oyo bakobeta ya CV na nga na vie, nayemba pembeni ya Quadra, bavideo eza, bapreuve eza déjà, eza tout mpo na nga, eza tout. Omoni voyage eza bacomplément ya musique, mais musique oyo eza plaisir. Bato fo bazela nde blan ayemba, ayemba nanu te, ayemba, baentraînement esalama to na bakikoso, bazela na blan ayemba. Bato balembanga na quartier koyemba na kikoso, bazela nayemba. Omoni voyage eza nango complément, ça vient, eyaka nango. Tolobaka yango à chaque fois na baémission nyonso. Moto aza na lopango ya feti azala agité te mpo biloko elambami na nombre des invités qui croyait na équipe oyo oyo ozolobaka na bavoyage kaka na Afrique. Towana masa mo Volcan, chef d'orchestre, akenda Belgique na France te, dia baAllemagne, akenda banini. Tozalaka na chef na biso na kina te, équipe moko bolobaka, tomona bamerveille bakendaka na équipe wana Kisasa wana. Rien n'empêche jour moko mpe bosa kovanda abi te, turo fo baoyo mpe bakende turo ba ye aza Nzambe. États-Unis kosilika te mpo ani Congo kamta na barichesse presque tout ya monde, ozo comprendre? Mais yo mpe oza na bato biloko Congo aza nango te wana, basavant presque tout ya monde bazalaka na États-Unis, ozo comprendre? Yango nde esalaka bota film na film, bato so bakomi baacteur, film ekobeba. Moto na motu fo aza na rôle na ye, ata figurant acontribuaki na beauté ya film, ozo comprendre? Moto ya make up acontribuaki na beauté ya film. Donc biso so eza mpona Afrique, on oboya kutu te na osepela fort bonga na grand panafricaniste musicien Tchachoko te, ye yo te grand panafricaniste. Nga nayaki mbangisi authentique, so bapimeli nga visa nkamba nde na oyoka mpasi, ozo comprendre? Mais so bapimeli nga Europe, mpo Europe eza ya biso te. Osepela fort. Soki nakei na osepela, soki bapimeli nga na olela te. Pourquoi? Eza kaka kokeke kofuta niongo ya misi, kocomprendre kuna ezalaka nini, otala yango na mosika ezalaka nini. Ozo comprendre? Mpo soki mikili wana eyaka mpena ke soki oki yango te na vie, oza eloko te. Na kosi oyo te, totala kaka réalité ya même na politique. Notre président de la République a fait 37 ans en Europe. Obiki akomata bourgmestre ya commune moko te, ya ville moko te ya Belgique. Ozo comprendre? Mais aujourd'hui, koya nde na Kisasa, lisolo eza partout na monde. Akutana bamasa na ye, ba Joe Biden, banani, banani, banani. Nayebi yo ke mboka na yo eleki bamboka tu. Nga na informe yo, so bapesi nga lelo succès partout na monde, bapimeli nga succès ya Congo, nga na kosepela te, nayoka grand mpasi. Oyebi? Oyebi succès oyo nyonso na touche te, mais totie mpena succès oyo tout papa na biso Awilo Longomba asala, eh? Oyebi asala succès na Afrique, eh? So bazuka succès wana, bapesa ye na Afrique wana, bapesi yango na Congo, oyebi akozala satisfait koleka nde azwa yango na Afrique. Oyebi pourquoi? Oyebi na niveau na ye, mambo asalaka, normalement même bastade de Martyrs na ye, faut abeta yango. Oyebi? To na libanda abeti bastade presque. Ah, faut abeta yango. Oyebi ke na Congo ekozala mwa compliqué. Oyebi pourquoi ezala compliqué? Parce que sol na ye, bapimeli ye yango, azwi yango te, azwi chance wana te ya audimat wana azalaka nango na Afrique. Donc wana osepele bapesanga Afrique ke monde, bapesanga Congo ke monde, ke partout na monde. Voilà, merci beaucoup, Blana, moi, Nana. Parlons un peu de cette histoire qui vient de passer na niveau ya ba na niveau na biso lelo, ba télévision na biso et comment YouTube. On a vu le passage ya ndeko na biso Cuisse de Poulet et pas ya Noli Tambo. C'est quelque chose qui a personnellement pour na bino moko. Boyambi ya ndenge nini? Tous les propos que Cuisse de Poulet a tenu une émission ya Noli Tambo. Moni elo omona koloba Vincent Toulouse. En tout cas, so obanda émission na osengo lelo, pardon mpena, nasengi émission, nasengi obanda lelo, avant tourner émission, introduction na yo osalaka, faut betelaka bato ndambo ya historique na yo, ndenge obanda na ndenge okoma. Batongaka suza comme na brique moko te. So okule beto, faut ozela beto ekauka. So obeti babrique, faut ozela ekauka. Milliard, toza milliardaire, otonga jamais immeuble na jour moko. Bato ebele bakomi na posa nga funa komaka Vincent na 2 jours, nga funa koma na 200 quelque abonné, nazalaka nango so 250, so 260 quelque na 2 jours. Alors funa créer babase inutile, funa créer babase inutile, funa sala boye na 2 jours mpona koma oyo naza. Omoni, Noli Tambo, c'est un gars que je respecte beaucoup. Ere naza omoni, naza omoni kala, je pensais pas que akoki kokwea na basottise na babaliverne ya bagenre oyo akomi nango lelo. C'est pas à son niveau. Makambo faut atikela yango, limbisanga na kotanga bakombo, babogard de la presse, hein? Faut atikela yango lindanga ya bato ya bana oyo bauti kobimabima, oyo bana mposa bavanda. Yo vanda déjà, hein? Bapesa yo baespace net, bato kaka bagims honore master na yo te. Gims aotala camarade ya père na nga, camarade ya père na nga soki avandi na TV, azobeta vie ya amoureuse, soit disant vie amoureuse, mpo eza faux, ya camarade ya père na nga na télé. Cuisse nga akokondane te nde na boye, naza ta na condamnation moko na opesi te. Oye pourquoi? Parce que déjà moto amelaka bombe, amelaka ne drogue, okotraite, okojuge baacte na ye négatif, okondane pourquoi? Condamne moto atekelaka ye. Bayebi so Cuisse amelaka bombe? Te, nazosola te. Ah, ok. Nazosola po eza Cuisse oyo, ezake Cuisse oyo baobetela biso lisolo te. Azalaki momi ya petit na nga de mode ambiance. Ozo comprendre? De mode ambiance, azalaki petit momi ya petit na nga de mode ambiance. Azomona ndenge abayaka baplan na ye na bastudio, na bandiai na basima, nomona azobaye baplan na ye, abayaka baplan depuis ntongo. Mpo mwasi amelaka plan te, mwasi aza respectueuse. Tozwaka petit moko asambelaka na Branham, toye tovandisi awa, abeta lisolo ma vie na ye nyonso, nde aleka na mibali, nde banda osala ye. Est ce que oza sûr que fille moko asambelaka na Branham to kimbangiste to Témoin de Jéhovah akovanda apa na plateau, ando expliquer bato ke jo wana nga nasala na ye boye, jo wana nasala na ye boye? Nandimi te, eza na mwasi moko te oyo ase respecte akosala bongo. Faut comprendre que soki Cuisse, mpo naza sûr, avant Cuisse asala émission wana, apesaki Noli Tambu condition ke pelenga na obord, po ya bayaka na putulu ya pembe wana ya cher, ebetaka danze. Siko Noli akangi esinga na kingo, oliaki da mbongo nango, meleli drogue, donc amotambusi lokola meme. Loba boye te, tokende no boye te, tokende no boye te. Nalobi nga asalaka no émission awa na mutu na Nzambe te, ndenge na déborde mpe eloko mo boye, okotinga mpe cuki te, boye te, ezalaki boye, ezalaka. Ozo comprendre? Soki omoni, donc déjà makambo oyo azoloba eza musique te, mais moto ayambi eza chroniqueur ya. Musique, basololi musique te. Obi nga ndo s'attendre na yambi Kwisi. Obi aza parmi bana basala misala na bango bien na carrière na ye. Obi nga ndo s'attendre abetela bato nini emotiva yo okoma danseuse. Obi ke balobaka badanseuse boye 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 boye, mais yo otamboli presque na baorchestre ya minene minene, otamboli. Nini emotiva yo? Idole na yo ezalaka nani? Obeti biographie ya motu, bato batalaka baclaudisia te. Vraiment, Vincent, nayebi te. Honorable Patrick Muyaya, ministre na biso, Excellence Patrick Muyaya, soki mpena akogérer mpe bato ya bamédia en ligne te, nayebi te. Donc mona journaliste moko boye, chroniqueur oyo Gims apesa interview, Kofi Olomide Quadre apesa interview, bato tu bapesaka bainterview, mais akende kosala baémission ya bajare wana tobengango sans tabou. Barecrute na bachaîne oyo esalaka ba sans tabou, akoma osala baémission sans tabou. Donc eyelakisa émission moko, bato moko basalaki makambo yango bango mibale ava babala ya na plateau. Ozo comprendre? Basalaki mpenza bango emonanaki, basalanaki ava baya na plateau. Après ampeli, bameleli, apesombeli ye drogue oyo mpena putulu ya pembe. Basiko bavandi, babita pecongo. Obiki azalaka mwa bien, mais au moins face peci abimisi, donc comparable mpena bapeti batelemaka na mopono. Ozo comprendre? Comparable na bana mopono. Donc c'est regrettable. Omona mpena journaliste na trempe ya Noli Tambo, Vincent Toulouse, avosala émission. Fo obetelaka bato lisolo ndenge obanda na ndenge okomela. Ospikaka bato, ata biso banoir tokoka koexpliquer bato bebandeli na biso te, po epesa mpe baninga mosusu mwa espoir. Noli, tu peux tout faire, ozala danger, mais eza te kocréer babezo eza ya niveau na yo te. Rabaisse, ozokanisa oteki face, mais rabaisse yo na niveau moko. Je te dis, mon frère, là où vous êtes, mpo na nga okomi na difficulté mpo mwa olongola yango. So eza te, etikali kaka yo moto yaka ofilme rep akaratsela te, opublia boss aotya nde mutulare na poche, kaka yo. Azosala nini? Ouais, ngam nalobi ti. Azosala danseuse la na poche wana, version na yo. Kaka yo moto oye lisusu kosala émission na cuisse de poulet. Ce que j'ai compris eza ke noko wana, carrière na ye, ye moko etelema likolo ya badanseuse. Noko wapi? Noko wana, Noli wana. Carrière na etelema. Etelema likolo ya badanseuse. Donc aza bajare bachroniqueur oyo balanda badanseuse. Comprendre? Je te dis vrai, mpo akozala nime na nini? Ngai na ogere cuisse te, namona cuisse jo momi mo aza na drink. Ocomprendre? Mambo azoloba même cuisse na asili émission nere esili a regretté. Ah, pourquoi j'ai dit ça, j'ai dit ça, j'ai dit ça, j'ai dit ça, j'ai dit ça. Bakumbaki ye na kwiti, basalani makasi. Après kosalana wana, bamelisi ye drogue. Siko drogue wana esaliki akomi, bakangi esinga na kingo, oliaki da mbongo ya bato te, fosala mosala. Siko yo boye ndenge. Donc journaliste mpena azotuna moto baquestion de émission sans tabou. Blana, esalaka bino, esalaka, parce que tu fais partie du Quartier Latin, mais je te pose cette question comme un être humain. Biso nyonso toyebi histoire ya badanseuse na baleader na mboka na biso. On connaît des enfants ya badanseuse, ya baleader. Mwa mpena leader oyo abota na danseuse, bana mibale, misato. On connaît même des histoires ya leader moko tabimi mpe na danseuse moko aza mineur. On connaît des histoires ya baleader na badanseuse nde biso oyebi ke oyo mpena leader oyo abota na danseuse oyo, leader oyo abota na danseuse oyo, leader abota na danseuse oyo. Mais ndenge balatisa yango kaka Kofi, likambo ya badanseuse de koma so obi danseuse, leader, omonaka Kofi, alors qu'on connaît des histoires plus graves que Kofi. Moni problème. Comment toi tu interprètes ça? Wapena na tio moto te koyebaka pa Kofi. Analyse. Nga soki eloko na comprendre eza nini na makambo tu? Parce que likambo ya danseuse, on connaît, eza na baka ebele. Omona mena mwana se retrouva place moko, papa oboyani kondima mwana danseuse. Mais nga soki eloko na comprendre eza ke bato babosana adresse ya Satan na Congo, place Satan avandaka. Babosana, bakanisa Satan aka na Mont Fleury, base trompaka. Oke, Mont Fleury eza chemin ya paradis. Bato base trompaka, bakanisaka adresse ya Satan yaka na Mont Fleury. Ok, chemin ya vérité ezalaka nde na Mont Fleury. Oyebi nini? Mais on va dire que tout ce que Christ Poula dit sur Kofi Tu sais, tofungwama nani? C'est faux. Tofungwama nani? Oui, aujourd'hui, notre vieux du Quartier Latin, l'un de nos généraux, so tozongi, fo tolobaka ti aosibir même eloko Quadre asibisaka. Oyebi no so tali génération na ye tout, so baleki na TV, bapetaka bapiki pana pana ye. C'est le même idem na Quadra. Oye pourquoi? Omoni soki ozo réussir tellement, baplace oyo bato baozwa baéchec. Vincent Toulouse, okoma cible. Soki ozo réussir, place oyo bato baozwa baéchec na so baplace yango. Musique congolaise eza difficulté. Moto moko boye ya ba 60 ans faut asalaka basuccès, yo oleki yango. Musique congolaise eza na difficulté. Moto moko auta Poto aya asala succès koleka bato babanda musique na Keni, yo oleka yango. Comprendre, musique congolaise eza na mwa balobaki Papa Wemba super chanteur koleka bachanteur tout na époque moko. Oyebi ezala bongo. Numéro un. Parce que Jongo ayemba na ye featuring album mobimba. Donc eloko elakisaki oyo ayebi koyemba koleka oyo ezala te, bayemba bango tout bien. Ocomprendre, asipasa yango, aleka yango. Donc aleki baobstacle tout bato batya na mokili. Ozo comprendre, bato batya na mokili ke jo moko na 60 quelque akosala batournée na baamérique wana ya danger. Tala même bapetits baya nsima na ye aujourd'hui, nana osala tournée américaine aza te. Ozo comprendre, eza siko ke so okomi cible, problème ya moto eza kaka ke réussisaka place oyo bato baosala baéchec. Vincent Toulouse, obiki eza na bato ebele natalaka émission no soki esimbi tellement, moto moko aye wana aloyi kaka zei: "Ah, trop mama Olive." Oye pourquoi ye kaka tie trop mama Olive? Ayebi ke bajomo babima na mikili, eh, balingaka bato wana te. So natieli kaka Vincent Toulouse kaka zei wana kaka ya mama Olive, 50 000 personnes baoya na nsima, baodiembela commentaire na nga, ebebisa beauté ya commentaire ya émission mpo okoma cible. Ah, ndeni kaka ye moto akendaka badubai, ah, ndeni kaka ye moto ezalaka boye, ndeni kaka ye so okomi cible. Donc réponse eza kaka ke Quadra ata cible ya bato tout. Mais sikoyo na baaccusation nyonso na badanseuse babanda kosala, totala pa na bakongo mokili où il y a toutes des émissions qui ont été faites que par des danseuses pour na kobimisa Kofi diable. Et puis là on voit encore bacuisse de poulet bazobima tout wana. Tenake tout wana ezalaka bango kaka nde bakosaka. Tosolola te, tolobi ke bana vérité, totya mpena malembe lelo na génération ya frère nanga Gaze Mawete nde aka ne bogar bongo tiaka mwa kene ya marque ave na biso Gato Bivens. Wabike Gaze Mawete aza na capacité azala admiré, balinga ye na génération na ye na basi. Ata 60% ya bajeune fille congolaise balingaka banzembo ya Gaze, oyebi no? Wabike 60% ya musique congolaise balingaka banzembo ya Innoss'B, bana génération na ye balingaka Gali Garvey. Oza sûr ke bana na oyo babinaka ata mosusu pa Gaze, Gaze mpo azala na bango fa viole bango. Pourquoi bamabe wana badénonce yango na kati ya baorchestre te? Ata mpena na kati ya orchestre baexige ke fo nasala oyo balobi te, naboyi na ke TV. Pourquoi ezalaka toujours après? Pourquoi ezalaka kaka toujours après? Ngai nayebisi yo lelo, bastudio mama Ngebi ekomi ebele. Oyebi bastudio mama Ngebi ekomi ebele. Ngai abengango bastudio mama Ngebi. Wabi kala mama Ngebi ando osala production ya émission na larme oyo ebimaka chaque semaine mpo na émission Kingani variété samedi soir. So bamasa na bino ebele, ngai na penio lelo bamama mpena bamama Ngebi ava beta mpena émission, abengi mpena mwana mai alibere ta mosu fei ta Angola ekoma mpasi. Ngai naoti Angola, nakoteya moto ake Angola te, ake evanda Angola. Bajeune congolais baza kuna ebele, baosouffrir. Abengaka mpena yamba blana ye soko ye nanga babasket moko komi mpena boye, akanga tiombo aya te. Soko moto aovivre na mboka bongo, bakabeli eta mosusu 100 kwanza, so combien nango bambongo na bango wana. Naotali lisusu ko eza ke bajournaliste ebele bakoma bachroniqueur, alibere mpena motakatife mokie yo mpena fo ya boye. Ozo comprendre, moto yango mpe aye ngai na ye so kanga makambo nalobi no mo badanse so bafunda Quadre na justice, tôt ou tard baoloba vérité ya moto aestimela bango, atinda bango na makambo wana. Tôt ou tard to baoloba eloko ya nima bango basala bongo. Ngai alobaka, sauf ke bayeba nde kobwaka ngunda te. Omoni baza bauti vierge fraîchement na Kine, bake Europe, fa justifie ngunda na ye. Ok, baafricain tu bacomprena ke fona nanga kaka politique, bayini nga na mboka, baboma tata na nga. Bango sikoyo mpo base sauver, baya bajustifie ngunda na bango na ndenge ke tokimi mpo jo oyo aviolaka biso, bajustifie ka ngunda. So babosani ke jongo bayaka Poto, bakomema ye na justice. Même bango moko ekoma eske justice oyi motu moko boye ososali mabe, mais faut consommer mabe no ti suka, mpo so bokonsome mabe no te, mondele oyo basokosela ye makambo, okozwa mpe peine. Olia olela. Ocomprendre, so mpo consommer mabe no te, so okoki owanganaka makambo tolobaka eza lokuta, mondele akozongisa okine, to mondele mpe akosalaki abotolo doki, to mondele akotyola na prison, okodédommage motu wana montant ya kolinga. Ozo comprendre po obebisi personnalité na ye, okomi olendaka une année, 2 ans, otenir mpona ve rigueur ata 5 ans, oyiki makambo to osalaki eza nango lokuta. Alors nga asengela bango kaka pardon mpa Nzambe. En tout cas, oyo tu baloba, oyo tu basala quadra, nasengela bango pardon mpa Nzambe, po un jour, tôt ou tard, bango wana tu baloba, baoleka, baloba version ya vérité oyo biso toyebi te. Na niveau ya star, ya kistar oyo quadra aza nango, nandimi te ke akoviole danseuse, nandimi yango te. Voilà. Et qu'est-ce que tu peux conclure pour la cuisse de poulet na émission wana oyo déranger? En tout cas, ngai leo nako conclure eza ndeko na ngai Noli Tambu, talanga place oza, nakosengela yo petit mo asalaka basans tabou boye, Sara Bilengi. Na Steshi. Na Steshi, nakosenga yo mpena lokola ocomprendre na musique, baémission tozosala ezosimba lisusu te. Te, baémission ne Tosisa te ya yangam nazoloba. Ah, nasali yo nini yango, Vincent Toulouse? Lokola baémission ezosala ezosimba lisusu te, musique ezosimba te, babengani yo na baconférence de presse po bato monaki bachaîne na yo, bato baotala yango zuti. Ngai na conseille yo kobukana te, tiela pecho ya Sara Bilenga, asengaka ne cher te, atiaka, asengaka ne kaka 20 € par émission. Betanga no sans tabou na Sara Bilengi, esalo bien. Betaka no na sans tabou na Sara Bilengi, mpo tocomprendre ke totali mpena boussole na est, côté musique ezalaka oza te, oya na ouest, côté sans tabou, YouTube ya nango ebele, yaka kopa la kwata kumberto mutu na pa nayebi so tu na danse kaka moko koyimi ko mutu to atya kra akenda boye, ndombolo mutu to akenda boye, papa mobimba mutu to akendaka boye, ozo comprendre? Mais nga mpe nakobakisa elengi na nga moko boye. Donc elengi oyo obakiseli biso na kati ya koluka mbongo eza ke sans tabou. Donc yo mpena oza journaliste ya esimbi na yo makasi kofa sans tabou, mais koexpose mwana bato cuisse de poulet te, mpo ndenge nayebeli ye na famille autela, akokóma na niveau akosala baémission basans tabou lokwa Basara Bilengi te. Basara bana bango bafille ya risque, bariska na bango, basala no basans tabou. Noli Tambo, place oza, mon frère, kota kopa sans tabou mpo esimbi yo mabe. Voilà, merci beaucoup. Moi, je n'ai pas de commentaire à faire sur ce sujet en gros. Celle badeko bakotala bakoyeba. Mais Blana, tosaki émission moko na Ambazi, où il a dit que bana musique ya Wendo banda, bana musique bana na Wendo aussi na moto lelo moto aleki Fally aza te. On t'a vu, je t'ai suivi na émission moko, tu mekaki kolakisa ndenge ndeko abungi. Mais pas plus longtemps, nanga pe na surpris na yebi su te que tosala mpe émission moko na patron na yo Koffi Olomide, où il a dit que bana na Wendo ti lelo moto akokai na ye aza te. Les gens maintenant ont dit que parce que là bolobaki que selon nde bosalaki, olobaki amanke bakulutu, amanke bamadilu, amanke bafranco, amanke Wendo, amanke Tabuley, pour ne citer que bango, amanke bapapa Wemba. Parce que là bandeko babaye na tuna yo, oloba mpe ke Koffi amanke bato wana tu, po ye pa alobi bana Wendo ti lelo moto azwi ya azwi te. Voilà vraiment question na ezwi elio ya mutu mpena tatindela ngai émission na yo na mwa partie ya video wana. Omoni, elomona esekisi nga, eza jeu de mot. Omoni nani, François Mitterrand batelema na masa na ye ya président, ex président Sénégal, défunt président Sénégal, ve na biso nani, Sédar Senghor, na rail ya train, hein? Sédar Senghor alobi: "Elle arrive." Eh, François Mitterrand abi yo mpena moto tosala na Académie française, osala erreur ya boye, ozo comprendre? Oh, Sédar Senghor, selon François Mitterrand, nozela Sédar Senghor asala erreur po atie la locomotive ya tie, ozo comprendre? Azozelaka tie "le train arrive". "Le train arrive" eza na masculin, le train. Mais Sédar Senghor a dit: "Oh, mais elle arrive quoi? La locomotive." On comprend? Locomotive eza synonyme ya train. So yango oloba nini? Yango oloba ke eza jeu de mots. Ngai otindele ngai atele ngo na analyse ngo ah, quadre alobi na émission no banda Wendo ti lelo moto akokani na nga aza te. Mais mpo ozala na batrain na Koffi, fo ozala Joniko, fo ozala Te, alobi na ndenge ya miziki, faut pas kobima, faut pas kobima, alobi na miziki. Bozo totie na miziki de Wendo ti lelo moto akokani aza te. Yango olobaki moto abetaka miziki tchacho lokola ye aza te. Peut-être nani bo Wendo abeta tchacho. Mais est-ce que ozwaki ntango otuna mpe Ambasi ntango alobaki baa na Wendo ti lelo moto? Mais nga na kotuna ndenge nini? Mpo yo osalaki émission, yo nde chroniqueur, yo otikeli ye, otiki ye bongo ti akufi libela. Na Koffi mpe natunaki ye te. Obi? Na Koffi mpe natunaki te. Ozotuna musicien nani? Musicien nani? Naluka Mbasi mpo yo olobi ke olobi. Aleki babetaka wapi? Epa Fally. Aza musicien Fally. Fally akala musicien te. Bon, kokotanga badébat na te, s'il vous plaît. Tozala na émission awa nabi boye. Yo olobi na ngai ke Kofi alobi ke na Wendo ti lelo moto akokani aza te, parce que ye moto abetaka tchatcho. Yo nalobi tozela mpe Ambasi, totuna ye ntango olobaki ya Fally. Fally olobaki na point nini? Bon, omoni tiko problème tango chanson nga nazwi masa. Donc masa na nga place aza, c'est un ami, hein. Tota toyebani te na mosika, tomonanaka, totalanaka. Masa na nga, chance oyo azwi te peut-être ya kodétailler makambo oyo alobelaki mpo na tele su deuxième fois pa ndeko na bango Popole Mopasola ake kaka bino assume, mais ko po kodétailler ke aleki bato tu na nini. Oyebeli soki nga bapesi nga place na ye, na koloba ngo kutu koleka ye. Oza na baargument. Na sagesse koleki. Oyebeli koloso alekeli bato, musicien taille moko na ye depuis musique congolaise ebanda aza te. Aza taille moko na Fally aza te. Taille yango eza ndeni? Taille, mesure oyo amesuraka te. Oyebi te mo Nzambe nde asala biso, bato baza exact baalaka te. Même apasi bakokana te. Donc eloko da Fally alekeli bato to ezaka ebanda musique congolaise ebanda, moto ataille wana ya liboso eza ye. Ya mibale? Obi deuxième eloko loba su Fally alekeli bato. Banda musique congolaise ebanda, moto ya liboso aprononce tokos eza ye. Mo biloko ya alekeli bato, ozo comprendre? Mais so alobi na ngai banda musique congolaise ebanda, aza musicien liboso ayemba gwaya, na otuna ye: bibona na ngai nakembeka ye, bibona na ngai nakembeka ye, kavuvumba ye eza depuis. So abi na ngai aza musicien liboso oyo abeti Stade de Martyr, nalobaka depuis bato na nuit d'état bato babeta yango. Bongo sala polo oyo eza na États-Unis? Sala polo yaka na États-Unis. Musicien congolais nini abeta liboso? Kasi eza moto ya liboso abeti yango te. Félicitation. Mais so balobi sur le plan qualité musicale, qualité, quantité te, mais qualité musicale, qualité musicale, qu'est-ce que lui il a resté comme, il a laissé comme nuance koleka ya Wendo? Nayebi so obi Wendo ozoloba baleki wana aole aole aole. So motu to asali yango lelo, babi ke we Wendo atika nuance. Mais ve na biso, il a fait de grandes choses, mais la continuité de Willy Boula. Fally Ipupa aza suiviste des gens, descendant ya Willy. Vie na ye alobango ye moko, nga kutu te. Mais jour Willy ayaka chez ye, mais asali plus que Willy. Eza teke so olandi motu, fo suka sosa limite, okoleka mpe moto olandi, ozo comprendre? Mais eloko nga nakoloba eza ke Fally Ipupa na nuance na ye a ajouté rien na musique congolaise, mais ajouté présence na ye, eloko alekeli bato. Fallait ajouter eloko te na nuance na ye. Abakisi oyo nuance oyo bayembama te na musique congolaise. Oyo nga koyebi biso ya Kofi oyo ezala te. Bon, c'est normal, oza Quartier Latin. Te, Quartier Latin te, nakopesa exemple typique. Sikoyo question nga nange natuna yo, moi je veux même pas entrer dans ce genre de détails là parce que ya mio, je veux pas te mettre mal à l'aise. Yo nde moto oloba makambo na bino. D'ailleurs, na sikoyo place na ngai nazonga. Aujourd'hui tozala clair, na bamusicien nyonso babimi na baorchestre Quartier Latin, Maison Mère, BCBG, Wazekwa et les autres, celui qui a réalisé des grandes choses, oyo lelo akoti na nali ya bamusicien ya minene ya Afrique, abiza naloba s'il te plaît, abimi epa na bino. Partout, partout olekaka, on parlera de quand on parlera de Fally, directement déjà on va nomona Kofi. Mais pourquoi azo subir biloko nyonso na part na bino? C'est-à-dire que on voit par exemple moto lokola, parce que makambo alobaki, je vis, namoni Maison Mère par exemple bakipango te. Namoni nabosana, namoni musicien moko ya Wenge BCBG te aleki na télévision alobi makambo wana. Namoni bajeune ya lelo te oyo aleki mpena boye aye korépondre Fally mpo alobaki bongo, ou soit ata bango balobaki. Mais bino ata lelo abe aleki bato nyonso, mais eza honneur ya Quartier Latin. Maintenant sikoyo pourquoi bino kaka nde bozala bato ya liboso oyo bozoya bozolinga bosala ye guerre? C'est une question que moi personnellement je me pose. Nazwaki décision moko ezaki naboma Kwado, nakotia sumu pepe te ke naboma na Kwado, nakotangaka bakoma te, nakovandaka te mpona sola makambo eza ya biso te. Soki nako éclaircir public oyo baza na mposa bayoka réponse, no omoni ndenge oformule question eyoki neti na bato baotala biso, formule no bien meke na bato baotala biso neti biso toaka na problème na ye. Ok, toaka mpena na problème na ye sérieux na ye. So problème ya liboso eza nini oyo nga azalaka nango na ye? Oyo Quartier Latin ekozala na ye, mais nga nanu nazala nango na ye. Oyebi eza nini? Eza au fur et à mesure ye azo reconnaître na philosophie te, na sens figuré te, na sens réel, place ye azala, place ye auta. Oyebi eloko nini ezala wana? Efungolela biso toza na kati ya orchestre baporte. Tu sais que depuis 2006 jusqu'aujourd'hui, Quartier Latin ebimisa album te. Wani eza na schéma ya prêtre, ezalaki tia ye abimisa album, ntango mosusu lobi ezala Soleil, ezala Gibson. Acréé, donc acréé esprit ya OK Jazz. Lutumba moko azalaka, abetaka mpe badisques ne, ntesa moko abetaka. Ntango mosusu soko hémorragie wana ekatana, eza ntango mosusu na déception ya grand frère. Problème moko nakozala ne Déception nini? Ya grand frère ke akenda kabe mise à disponibilité ezalaka mpe na mwa délai indéterminé. Ndenge atiaki, fallait na indéterminé ezalaka na langage, mais na motu na ye, fallait ezala ta ke nakenda mise à disponibilité. Mais à chaque fois Quartier te eza na posa na nga, so naza libre, fona koya te kata koyemba. Regret. Te, regret na nga ya Quartier la Te, yango nde moto esalaka yo ose comporter. Na se comporter mabe envers ye te. Yo mo olobi bien, regret wana. Regret nayaka koreproche ye na média. Oyebi nde toza no boye, so motu kaka moko akoti sikoyo, aza ya Quartier la te te, anzo boya Fally na balusi mandoki na otire. Mais bino fallait bo Nga siko natiraki te, mais napesaki bapiste. Bino nde siko fait fallait bo enseigner un exemple. Oui, pourquoi? Oui, pourquoi? Bolakisaka bato ke soki par exemple Robino Mundibu oyo aza Wenge, soki moto lokola Bina File oyo aza Wenge, soki moto lokola Minia Bram oyo aza Wenge, il se prend la peine là ya koreconnaître tout ce qu'il est en train de faire aujourd'hui, bakoka mpe koboya mpo baza bato Quartier Latin te. Est ce que bino bato Quartier Latin? Tosola malembe, omoni place. Discours ya bino envers ye ezalaka kaka Te, ezalaka mabe te. Bomonaka côté noir ya côté ya mabe. Za na aide yo, za na aide. Nga sola na nga kosola. Naosola na yo, za na aide yo. Biso nyonso na Stade Martyr toye ota concert ya Fally. Fally Ipupa aza na banzembo ebele oyo esala basuccès na mboka, oyo mpe ti lelo esala succès, oyo aza oyo akobandela baconseil bande bande ntina suka ekoanuye mutu te. Mais azwi moment moko boye mpona korendre hommage na esika oyo awuta, Quartier Latin. Azwi, abengi bandeko na ye, baye balati. Akokaki mpe oloba moto ya moto alata ndenge na ye, balati ndenge moko na bandeko ne tu. Abengi bandeko na ya Quartier Latin oyo akokaki moto ya moto mpe akokolata ndenge moko, mais alobi tolata biso tu bapolo ndenge moko. C'est-à-dire ne balati bapolo ndenge moko na moto afali azo reconnaître ke biso tout nde toza boye, prêtre aza Koffi Olomide. C'est un message oyo mpo na ngai nalobaki eleki message, donc reconnaissance ya Fally oyo ya motuya. C'est-à-dire moto mosusu akoloba ne te, mais acte à poser ke tolata uniforme, tolata biso nyonso bapolo ndenge moko, parce que tozo reconnaître ke tobeta banzembo ya Quartier Latin. Quartier Latin, prêtre na biso to eza Koffi. C'est-à-dire atombolaki kombo ya Koffi na kati ya Stade de Martyr. Sikoyo dans tout ça, ni lisusu fasala question kaka natuni yango wana. Bomoni eloko ngai naloba no siko, tozonga na question na yo. Oyebaka guerre oyo bato balingaka batya grand prêtre Fally na quatre fois grand prêtre Quadra, eprofitaka nango na biso te ni na ye. Est ce que oyebaka yango? Eprofitaka na banani? Oh, eprofitaka na bato ya Wenge te na direct. Ndenge nini? Explique nga na philosophie. So totie sur le plat challenge, bachallenge oyo ye leo Fally aza nango, esi eleka nango ya bato ya bawenge. Ya bato ya Wenge, bawenge ya bana to na bawenge? Na kati ya stade, bato bayembaki te ke Quartier Latin boyebela Fally atondisi. Balobaki nde we, donc bayebi ke guerre na bango, vraie guerre oyo ye fa bunda, mission oyo ye aza nango, eza fa conquérir aile droite, mpo basuccédaka na royaume te soki roi abeli te to roi akufi te. Tu es un prince de la musique tchatcho, attendez votre tour, ne soyez pas pressé. Mais guerre oyo bango balingaka basalisa Fally na nani, oye pourquoi batindikaki boye te? Yo fo bundaka na père no, mpo so azwi kaka guerre wana balingaka babundise na père ne, abalusikeli kaka bango boye, aoya na bapreuve oyo osalaka bango bazala nango te. Mais amoki na bosana Fally depuis carrière banda asala guerre na Te, guerre ezalaka, nalobi toza mikolo te, nalobi tozala mikolo, totalaka makambo tomona na elongi ya motu te. Il y a des gens, bapsychologue lokola biso, baphilosophe, badétectaka baintérieur ya bato. Ozo comprendre? Neti nga nayebisa ko, à chaque fois mokolo moto akovanda awa, yo olobaka Fally Ipupa c'est un faux chanteur, abunda na motu mosusu te, akobunda nde na nga. Mokolo motu moko ozwaka audace, aye awa na télé, abike. Fally Ipupa aza faux chanteur, abunda na motu mosusu te. Même ye ovanda calme, abunda na nga mpona kolakisa ye ba 4 fois bapreuve oyo ezolakisa ke aleki bato oyo bango babangaka, mais ye aleki bango. Bapreuve eza ebele. Aleki bato. Bato bango bamonaka bayembaka mieux ke ye. Mpo na nga, namona ye ayembaka mieux ke bango, mpo na nga. Neti moto bato tu balobaka. Te, oyo bato bakanisaka. Neti moto balobaka. Ka moto bango mpe bakanisaka aza mpe na beyembeli onga mpe na kolakisa bato ke aza mpe na biloko oyo ye mpe Fally Ipupa aa nango te. Ozo comprendre? Moto alekaka moto na to aza te, mais moto akoleka te na tele alobake ayebi oyemba te. Na ntango wana bacommentaire na biso boyokaka miziki nde, mais so eza mpe côté toloba vérité, toloba vérité eza nini? Bato na intérieur na bango bana bamambo ebele ebombama, mais basortie médiatique ya bato misusu elakisaka ke ah, omoni moto aza tala aire baaka bien na vie vie akokomele message te, atika yango bongo, vie ya réponda te. Nandimaka te ke toyebaka bino nini, moneti nde tozalaka boye, mo nde tozalaka boye ko biso. Mais ngai nayebi so soki okanga date lelo, omona bango un jour bakozongana nde ebala. Moni jour bazongana, ngai na osala na osala. Ozala l'aise. Te, neti nga na osala fête wana na pali na obengisi oyo esalanga plaisir. Oyo pourquoi? Mais c'est notre prince. Tomata tokita na histoire ya quartier na te, moto aza likolo na ye aza te. So toye fo tomona ye, apo tomoni Quadra na terre normal. Oyebi no soki oye fo touche Quadra, fo banda no oyolobaki ngai naleki Kofi, fo oleka nani? Fally. Boleka blana, oleka omba, oleka nani? Fo oleka na oFally. Po biso sikoyo mpasi na nga, bato bakomprenaka nga te, bawario na ye wana bakomprenaka nga te. Nga naza na posa ya continuité ya royaume, ozo comprendre? Naboyi royaume ekatana neti royaume ya OK Jazz ekatana. Oyo royaume ya OK Jazz ekatana, oyo pourquoi ekatana? Mpo moto asuka oyo OK Jazz abimisaki akanga makolo, akata batrompe. Madilu. Madilu système na banzembo ata kitoko nati kupanda telema kupanda, vie moko abimi wana kupanda eh. Visibilité ya bavie wana, nzembo moko ya danger ta mosusu yaya tekanga na boloko, abimisi vie moko boye, ozo comprendre? Lelo nde Madilu azalaka te boye, royaume ya OK Jazz enge esala continuité, parce que kombo ya Lwambo fo etangama à travers ndenge tozo agendre. Sikoyo nazobanga vie na nga Fally Ipupa azopesela nde Madilu de akanga makolo, fo afongola mpo histoire wana ya Chacho fo e batuna Quadra. Bozalaki na conférence moko, botuna Quadra boye: Fally akobeta na stade? Aloba nini? Ese aloba Fally moto akobeta? Aloba Quartier Latin moto ekobe, mais c'est du Quartier Latin. Oh, bango nde baza wana, baza équipe B ya Quartier Latin, Barcelone B, ozo comprendre? Nga sikoyo nalingaka vie na oyo tuyi aza wana, oyo tuyi aza wana apesa biso ye mosusu mpo lobi biso aza te. Baobeta lisolo ya Quadra, baobeta deuxième ezalaka lisolo na ye, troisième na biso ezalaka lisolo ya Cindy Le Cœur honorable, ozo comprendre? Mais quatrième mpe lisolo ne fo ezala mpo etikala, mpo histoire ezala continue. Oyebi ke lisolo anniversaire na Cindy Le Cœur, malgré retard na mona image. Oyebi ke même neti orchestre neti Victoria Eleison, koloba te ke King Kester Emeneya ayaki faux musicien. Oyebi ke King Kester Emeneya un grand musicien, mais il n'a pas engendré, ocomprendre? Apesi mwana libele, amelisi mwana libele te. Ma nde tokende no risque bavictoria balimbisanga, 20 ans plus tard lisolo ya Victoria ekóma lokola Triome Agency. Babike na mboka eza na bajomo basac sakol babuka bastade na Afrique, mais so obengi petit moko ba 15 oyebisi oyebi ve sac sakol, ayebi ye te. Pourquoi? Babotaki te. Soki bakangai makolo te, yo mpe fosala continuité. Nafingaki te. Soki jour nga na ofinga ye, jour balongolanga orchestre. Nayebi combien de fois patron na nga alingaka ye. Yango nalobi na oke napesaki bapiste. Nasepela na jeune mwa ayemba kuna komone junior, nazokenda bolingo koti Nzambe mbele nakenda van public, bolingo na ngetoli yango naboyi bajetema lokota mpe sokani Blaise Kusu elimo te kolozoboma ngai. Abakisa olike ye ajouta, ajouta nuance. So apesi ye mpe occasion, peut-être histoire na biso ya Chacho ekosala continuité. Voilà, merci beaucoup Blana Mwana Manana. Mais to lisolo ya le padre, lobi tomoni ye na epai ya Moïse Mbiye, ake ko rendre grâce epai ya Nzambe. Bato basala yango mwa polémique. Balobi bake mpe babi me fallait ake na mongo ye koto ake na église bon. Bango tu bake kaka pa Nzambe. Culture eza bonzambe. Église mpe eza bonzambe. Culture eza bonzambe, église mpe eza bonzambe. Mais quant à moi, nalingaka moto azala vrai. Limbisanga, faut moto azalaka vrai. Tosala makambo te mpona flatterie, tosala makambo te na makambo ya Nzambe, baflataka te. Napesi yo exemple typique: eza na mosquée moko te bayamba autorité ya mboka to président de la République, bamema liboso ya podium. Na mosquée? Mosquée moko te. Olongola mapapa, olongola mapapa, osala mission, ovanda place ya bato tu non normal. Bakomisango mpe base te, ekóma na bapage, ekóma bandenge moko boye. Déjà tokeluka Nzambe oyo Nzambe fa récompense biso, eza fa apesa biso plus de visibilité, apesa biso. Biso mo tocréer visibilité avant Nzambe apesa biso yango. Mpa na nga eza mpasi. Tout d'abord, un Ferre Gola, mon vieux, c'est un bouddhiste, un bouddhiste. Doctrine bouddhisme na doctrine christianisme eza moko te. Ngo mosusu toya tokopanzaka spiritualité, totouche musique te, mpo moto osola no, c'est un maître. Nakomikumisi te, bato bazalaka nanga bayebi ko bouddhisme, logique na baloi ya bouddhisme, mpo baloi, loi sacrée eza universelle, hein? Baloi de la création eza universelle. Moto po vivre, fa respirer, eza universel. Eza baloi parmi basacrement, mais baordre eza différent. Baordre ere yo otiki bouddhisme, namyorongekyo, nomyorongekyo, namyorongeko, nomyorongekyo, cause, loi ya cause na effet. Bouddhisme etelemi na loi ya cause na effet, vous comprendre? Christianisme eza na loi yango etelemi. So otalami symbole ya christianisme, eza religion ya basacrificateur, parce que logo na bango ezalaka jomo basacrifie mpo bato moko ebele babika. Donc so oza kuna, faut sacrifiaka. Eza logo ya, eza religion ya basacrificateur. Bouddhisme eza religion ya baconcentré. So otali logo ya bouddhisme, omona jo moko atya boye, eza symbole ya concentration. Boza deux ordres différents. Parce nde nini esalaka yo longwe na ordre na bino, oke na ordre mosusu? Vous faites ça pour plaisanter, to bosala yango mpona babase, to bosala yango mpona nini? C'est que pétage oyo wana eza pétage. Bon, donc lingomba yango ya bapéter baza ebele, selon nde tobavie na biso nalobaka. Pourquoi? Déjà moto aye pa Nzambe aaveugle te, aati lunette ya noir anti soleil. Piercing, nakondana yango te, mpo piercing ezalaka péché te. Même liboso ya église ezalaka péché te, parce que piercing na tradition africaine, bana mibali banda otobola matoi, basi te. Lelo ekoma renversé. Soki na Égypte, okuta nde mibali moto bazalaki na biloko ya matoi. Donc napai bamama ebele. Ozo comprendre? Sikoyo toke neti ye osimba mpe mamba ba ana mongono. Neti ye Ferre, mpo na nga namoni yango edéshonore religion na ye bouddhisme. Neti bazalaki incapable ya kolongola ye na bacirconstance oyo azosalelaka chantage partout. So aleki, nazoleka na bacirconstance moko difficile, nazoleka na bapasi moko boye. Donc bouddhisme ezalaki incapable. Eta mosusu pa Moïse Mbiye nde bakozala capable ya kodélivre na bapasi oyo azoleka nango. Tosakana na makambo tout, mon frère, tosakana na religion te. Punition ya religion elekaka makasi. Nzambe abimisa balu balia bato, Nzambe aboma Sodome et Gomorre, Nzambe aboma baégyptien na mai, aboma continent atlantique. Omoni océan Atlantique ezalaka continent ya bato badevelopaka spiritualité na niveau ke moto akoki esomba so lipa na coin te. So avandi, adeplace esprit neke esombeli mpe esongi. Nzambe amoni ntina bozala su bato eza te, mpo fo ozalaka matérialiste, kozalaka spirituel te, parce que tu es un homme, oza humain, faut vivre matériel, faut ozalaka na bacar, faut ozalaka na baketch, faut après wana nde faut ozalaka na liaison na spiritualité. Moza humain, bato tikela baange cope ya spiritualité, mpo bango baza baesprit. Ozo comprendre? Nzambe nabomaka océan Atlantique, continent Atlantique wana, mpo bato bakomaki kolula su physique, ta koma oluka koma na esprit, koma esprit yango sikoyo libela. Ozo comprendre? Bajoueur na punition Nzambe yaka makasi. Toke kota ba ana mongo. Ana mongo, faut pas tomélange makambo. Tout d'abord, mpo babengaki yango nini? Baintroniser comme prince ya ba Intronisation. Après Papa Wemba. Non, c'est faux. Eza eza bato tu basangana do yo oyebi koleka bango. Oh, nalobi no que je suis le prédentaire ya spiritualité noire. Vie nanga Kalala oti okufa. Ah, pe ya son âme, Otuna bakemi saba. Toza na groupe moko na kotiela na WhatsApp sikoyo, totiaka 10 euros chaque mois ya bapanafricaniste. Bagare oyo fo tobunda lobi. Parmi babagare fo tobunda, bastatut fo ezonga, banoir américain na fo bazonga, totiela yango bambongo. Yo ozongisa bango baKinshasa. Oh, mais bakomo découvrir da baorigine na bango, bakomo découvrir baorigine ebele, bakomo osala badon na bapays natal na bango. Ozo comprendre? Eza babagare oyo tozalaka nango. Moi, je joue pas avec la culture, avec le divinité, la divinité na jouaka nango te. Problème noni sikoyo na bana mongo? Bana mongo déjà, ndenge nayebi na spiritualité noire, temple ya baspirit, place wana bakoronaki ye, normalement ekozala sale te. Déjà échec ya liboso, ekozala sale te. Place bakoronaki, efale eza autour ya nature, mpona force ya nature wana bazala en communication. Deuxièmement, deuxième échec eza na batemple nyonso, na bacérémonie nyonso noire, cérémonie nyonso noire, parfum, déodorant, parfum étrangère ekokota te. Deuxième échec. Troisième échec, okokolata linete te. Troisième échec. Quatrième échec, okozala swag te, opesa tenue traditionnelle featuring na tenue moderne, esprit moko boye nete mariage moko boye. Faut rester trop authentique. Papa Wemba quand même a respecté, mais Papa Wemba pas azalaki na échec. Obi tout d'abord, quand même, faut baintroniser Fally, fallait basala nini, hein? Fallait bapréparer pendant un an donc à désabonner na ba religion tout étrangère azala. Fallait à s'adhérer, à se désabonner. Au départ, il est musulman, selon nde nayokaka aza musulman. Siko mariage nini ngele elekelanga culture ana mongo eza na spiritualité nango na islam ekutani wapi? Parce que oyebi na lisolo ya na mongo wana, lisolo wana oyebi eza nini? Nga nakobetela na lisolo ana mongo, c'est quoi? Nayebi biso, pesa biso, okopesa nga te espace. Nazotuna nde yo. Tozoya place oza, nakende lisolo ya ana mongo. Oyebi ana mongo eza nani? Eza papa moko boye, komona ezalaka mongo. Papa na mongo abotaka trois enfants. Mwana liboso komona yaki ndoi na ye mongo, ya mibale komona yaki tetela, ya misato komona yaki lokele mongo. Mwana ya na mongo azalaki brigand, azalaki na respect ya bandeko ne te, na respect ya basi ya bandeko ne te. Abimaka na mwasi ya tetela. Eka abimi na mwasi ya tetela, moto amonaka lokele, mwana bango asuka. Ozo comprendre? Mwana suka nde amonaka. Sikoyo yaya mongo abetaka bango mabe, ye afundi pa tetela: tala mwasi nde otikaki ye boye. Yaya mongo abimaki na etetela oyo aza na maîtrise, akei kosala nini? Komenacer yaya na ye. Babundi, yaya na ye abeti ye. Sikoyo kele place azalaki, akoki bayaya bazobunda, amikimela mpo ayebi ndenge yaya be abetelaka. Nde omona kele ase retrouva na Kisangani. Eza mboka na ye te, eza mboka Baswahili. Ase retrouva na Kisangani. Mpe tetela na tour na ye asiliki, aprogresse ti Kasai, eza mboka balobe, ya mboka ne te. Ocomprendre? Mongo nde papa na modiri ye, ayebisi vino mobimba. Ozalaka na tendance ozosala cope na motu, fomela ye vino mobimba. Ocomprendre? Donc naobete mpo naza panafricaniste ya kosakana te. Sikoyo kiti wana oni ana mongo, Fally ndenge nde batronise wana, akomi chef na ya badrogue ba na ya baDavido. Ozo comprendre? Po mongo généalogie na ye moto eboti bacentrafricain, eboti bato wana nyonso. Yango sikoyo na mituni: est ce que ase désengagé, ase désabonné na islam? Mpo soki ase désabonné te, crois nga, mama na biso, lelo incompatibilité esalama, aoperdre eloko moko to mibale. Akoperdre vie humaine to akoperdre succès oyo azalaka nango. Donc faut asala effort. Mo mambo basalaki wana, so réellement ezalaki spirituel, il faut atikala mongo ndenge biso bablana, kokende ko mosika te. Kimbangiste authentique, yango mona ayaka noir. Ata omoni nga nalati boye, mais baka avant nakende temple, naotika makambo oyo, nakobeta couleur vibratoire na biso. Blana mwana manana, ozodéveloppe makambo telema ebele. Bon, nalingi natika mpo ngai nanga koloba likambo, nanga kodébattre likambo, naza na mwa notion. Comme naza mpenza na notion wana te, je pense que bandeko bakotala biso, bakotika bacommentaire. Étant que musicien, moninga asali eloko moko boye oyo esalami, et puis ezwi mwa esali mwa incident koleka, musicien mosusu koleka na TV kotraite yango kisi ke koboma bato, kolia bato. Comment tu trouves baréaction? Bon, Deplick, c'est un frère. Natalaki mpo tozalaka direct, totanga komboni, napesi ye mbote etika azali. Force à toi. Namoni ozwi orchestre, omemi yango poto. Jour oyo namonaki bango na Turquie, j'ai appelé Deplick, nayebisi ye: mon frère, non. Soki faut batangisa bamusicien na chik que la patience paye un jour, faut batangisa biso histoire na yo, mpo nde nango mai komonela. Normalement fallait otika musique, oke eluka doki, oke epema, parce que oza super musicien, tu chantes bien, tu es beau, tu danses bien, tu as tout. Mais problème to comprendre te, problème nini esalaka mpo okomama mpenza na livre d'or na misisa? Parce que oza na trempe ya bato, fo bazala bongo. Mais nzoka ti tolobaka, toyimaka na bacoin, toleki, ah, maso mpena, ah, abetaka danse, banzembo nde atesaka succès grave te, mais ezalaka mpena mpe moto bazoyoka yango ezobeta. Nzoka ozalaki na calcul momo. Nakomeli ye, c'est Pomba, il est temps osala mise à jour, omitala, omituna qu'est-ce qu'il faut mpona sala makambo ezosenga. Nakomelaki ye, nayebisi yaya poto wana ezala occasion ya chantage te, mais ezala occasion ya travail. Nayebi combien de fois travaillaka monoko wana, bosaka pliki, bokobeta 3 jours, bodamaka te, boyembaka kaka, il se fatigue pas na mamba chant. Déjà eloko na félicitaka ya bien nazwa chez ye yango wana. Mpo na nga, omoni, so tosala badébat na biso ya musique, faut tolimita yango quelque part, hein? Tolakisaka face du monde te. Musique eza mpenza fétiche, po fétiche esuki kaka na musique te, esuki, eza partout. Bon, siko lokola monde no esuki te, Pomba mpe alinga bimisa album na ye, album ezali super succès, okomi na pays moko foki ebeta ata mosusu na Côte d'Ivoire, kokita okita boye, bamoto baaccident esalami, bato bakufi. Naturellement YouTube bavideo etikalaka, bato bakozonga mpo bataxi yo nani seke yo mpe sikoyo osi osini okoti na kati ya bajango. Ozo comprendre? Moni, la mort, décision ya kokufa ya motu, bato ebele bayebaka te. Tosola na spiritualité moke. Motu Congolais ava kufa ne Nkongo, moni tokomisaka pays oyo Congo, tolongoli yango na c na k, tokomisi yango na c. Bato bazalaki na Congo te, Baluba, Baswahili, banani, tosangani biso te, tokomi Bacongolais. Aya tokomaki kaka bongo. Nzambe mpe azwaki décision ya créer biso génie ya sika, génie wana ogérer baempire na baroyaume. Babulo neti esalaki neti ekufa, bacréele biso génie ya sika, basali remise et reprise. Nkombo ya génie wana Congo oyo ya se mimi tagéraka biso. Avant yo Vincent Toulouse okufa, fo ye asigne. Soki asisi kosigne, so ovandaka na Kasai to na Kinshasa, Kinshasa fo asigne, génie oyo agéraka Kinshasa. So génie wana asisi kosigne, fo ya district, après ya district ya commune, après ya commune ya avenue, après ya avenue ya lupango, après ya lupango ya famille. Ozo comprendre? Liwa ya moto aza presque planète. Avant kufa eza basignature ebele, mais liwa eza kaka liwa, mais bacirconstance ya kokufela nde eza ekeseni. Motu to akozwa mbongo, mais motu akozwa mbongo na manière na ye. Motu to akokufa, mais motu mosusu etangama kokufa na ye ozala na stade. Ozo comprendre? Kokufa ya oyo ozala place boye, kokufa oyo, mais tokoloba mabe nyonso neti ngai nakoloba. Ah, pour moi, so babinanga partie négative à stade, nakoloba la chanson n'était pas vraiment à l'auteur. Nde na nozela yo toyebisango bi te bla na bastade tout presque ezala nango mwa baloyenge elekaka bongo wana. Nameki mpe kocomprendre, eza argument na yo, mais ngai na nozela vi wana nayebiki ayembaka po ayemba na Stade de France. Kaka nde olobi ezalaka loyenge, mais na Stade de France ayemba kosala bajete. Soki nzembo ya Claudia wana ayemba mpenza na nozela ebongo, mais namoni yango te, naki mwa déçu. Ah, nge na biso ya latino banini, bon, ayembi makomi mpena baplace na ndozela te, mais naza motu te naya koyoba na bato ke ene oyebaki balie bato wana bakufi mpo bafamille wana nyonso oyo bana bablessure nono esili te. Oyoka bakoyina kaka ye te, mais bayini bamusicien tout na lupango wana. Bango préféré bata théâtre ke bata musique. Toperdre da mwa deux fanatiques na élection. So ozangi deux voix contre adversaire, opoli te. Pour moi, nasengeli déplique pardon na phase du monde na oyo alobaki. So oya osala yango te, moi nasali yango na place na ye. Fally Ipupa, c'est notre grand frère. Au-delà ya tout ya babaga tosalaka, totalaka mpe bamakambo alobaka na bamédia. Donc wana eza lokola kotimola, kozokisa kupota te, mais kotimola libuku esika oyo deja esala érosion mpo oluka su mai. Ngai naomona Plik akota studio, azalaka na banzembo kosala bajete, ase concentré avant na bana mai basala makambo, abeta disque, apropose biso disque ya danger, tosepela ne lisusu, parce que ye mpe eza kaka continuité ya famille Tchatcho. Voilà, merci beaucoup. Dana, le 25, tomoni bo namonaki invitation lobi, bozala bongo na Parc des Princes. Parc des Princes, eza na sima ya la Zamba, donc avenue Chikapa, eza Chikapa. Avenue Chikapa, wana entre Éthiopie, Gambela, pour la sortie officielle ya album. Légende eosalama nde nini en fait? C'est fait idango eza nini en fait? Bon, eza tozocélébrer kaka sortie ya disque entre biso bamusicien. Peut-être aza na tournée, biso mpe tokokanga maboko te. Yoyebi kaka soki papa azobunda, edaka mpe ata papa na kobamba ata adversaire mwa libanga. Donc biso mpe na part na biso, directeur na biso Edi Diora na administration mo babureau val bato tout badécide ke journal tozala quelque part mwa pembe pembe, bakofifi na bakofiete oyo balingaka mpenza bonne musique, boya ozwa album wana. Donc na bozala bato ya liboso boyoka yango na place ya monene. Tokutana na Parc des Princes, c'est ba Ozala live to ozala obetaka musique? Kaka DJ azobeta, biso toyoka musique. Ozo comprendre, ezalaka bongo. Donc tokutana wana. Banda heure nini? Donc tobanda yango mpena 18 heures pile. Tobandi mpena 18. 18 heures bacongolais to 18 heures mondele? Quartier Latin ya mamba air. Bomona nde vie na biso nakenda na ba air na barigueur ya ba air nde biso Quartier Latin, po azwango chez biso. Quartier Latin eza mondele. Jomo abanda musique, auta mikili, avaya Kini, asala na Poto, atanga na Poto, yebi notion de temps. Boya, boya, boya pene ebele, pembe pembe, fese toujours zango da basket ya pembe. So bakisika ensemble wana ekei. Toluka. Abengisi bamusicien, bacomédien, tout, po biso na bango tosalaka cope moko te. Baoyo bayembaka, baoyo balobaka, mais na kati ya bathéâtre bato bayembaka, na kati ya bathéâtre bato baloba, na kati ya bamusike bato basalaka bacomédie. Tokutana biso tout, toya kosavourer mpenza album wana. Mais ngai message wana naseka na bakofifi na bakofiete, tozala bato ya liboso oyo tokolakisa mpena na face du monde ke na une semaine presque 40 nzembo to 32 nzembo ekobima, ebeti bamillion wana. Po bamillion so ezalaka moko ebetaki ebele, moko elanda na nsima. Tolakisa bato mpena ke soki oyoka ye première chance, zwaka vie wana ke chance na deuxième, zwango suke koyokela yango kusoni te, mpe koyoka yango jour moko te. Chaque jour so olamu na ntongo, Gmail na journée, YouTube akontaka vie moko. Moso olamu soki na ntongo, avant brosser mega na yo pembeni, ta otali okotisi susu mpo challenge yango wana. Tokende yango bongo, tolakisa mpena ke tozalaka na monde, esala bien. Voilà un message ya suka, mais mpona mwa badédicace kaka ndenge ezalaka. Plus 243 90 649 54 86, plus 243 90 649 54 86, mpona baoyo balingaka blana baconsommer toujours Légende. Bientôt lekobima. Napesi mbote naomona na Igor Sala de Panama. Ah, Igor Sala de Panama, Igor Sala de Panama, place oali mpena napesi yo mbote, napesi yo mpena mbote. So bopermettre nga, nayebi te kua libango eza important, toza en direct. So nasali yango te na kolia te mabe. Donc napesi mbote na ve na nga Jani Sita, napesi mpena mbote na Jani Sita mo boka soki Tshunga Mputu yo. Jani Sita Tshunga Mputu, okanga kombango. Napesi na Sylvie Chibaka, Sylvie Chibaka, Sylvie Chibaka nzete moyindo, napesi ye mbote. Ah, Igor Sala, Igor Sala, Igor Sala attitude Panama, place oza pene, eloko osali nga lelo esali nga bien. Bino tout, challenge eza so année oyo Vincent Toulouse faut abeta 504 année oyo evide. Amen, amen. Tokenda na 300 kala mingi te. Nakosi yo te. Compétition toza nango ezaka Vincent te na bandeko ne bacongolais. To na compétition na bachaîne YouTube nigérien, ivoirien, Sierra Leone. Eza compétition. So ah, bino boloba kuna bajournaliste. Nalela nde bakenya niveau bataka. Bajournaliste na bino bana babone combien? Eza bacompétition, totaka bacompétition locale te, totaka bacompétition locaux te. Bosala pene fort. Motu asika santi kaka journal sika natala La Voix du Peuple wana, papa beta ata 10 compte Gmail ya okotela ndeko no babone, osala bien wana. Talobi napesi mbote na ve nanga aza na Kisasa awa, maître waza ya Nzambe. Napesi mbote na Sandra Kazadi, magicien du réseau Angelo Central. Napesi mbote na Kai Kai Kayembe, Kai Kayembe, Kai Kayembe, place oyo ali prêtre. Napesi yo bambote. Jonas Benga, Alex Tima, le nécessaire, Shaida, place oza na Belgique, Bob Maponze, Joel Mayasi, napesi bango bambote esika ba Joel Makila. Donc blanc na bino, so nalobi mabe, toke na bacommentaire. Nga akolaka na commentaire, nga atala nanga émission. Kitoko, merci beaucoup Blana Mosaka. Merci na Dari Diwantesa. Napesi mbote na président Kadima Mukendi, Winner Star Cargo. Donc bandeko boza na partout na monde, boza besoin boya kosomba biloko elongwa na conteneur partout na place ozala, bozalaka na États-Unis, na France, na Congo, partout oza besoin biloko nekoma yo euti Dubai, agence ya cargo ezalaka moko. Donc ndenge Star Cargo, ndenge batielanga biloko wana pa Angel Lokwa. Aza Dubai. Ayebeta ba partout, ndenge batya biloko wana, fa tiango. Ayaka na Winner Star Cargo. Donc eza koteka batuna te. Trumen Mipi ya bambote ebele. Merci na Paros Esayo, cameraman na série Dari Diwantesa, et merci na Tenazia Flat oyo tobengaka bino boya kopemaka. Je pense que botaka publicité, sinon mpona biso tomonani prochainement. Bye.